motema malamu babota makana yango na bolingo ya kosunga pe kotombola enseignement na République démocratique du Congo. Le père Augustin Kaloubi, initiateur ya centre de formation professionnelle Luyola, autaki lisusu ko relancer mokolo le 10 septembre 2021 suite ya batelier de formation ya renforcement ya capacité ya enseignant ya chimie pour ko améliorer qualité ya enseignement na République démocratique du Congo. Père Augustin Kaloubi azangaki malobate. Nous sommes revenus parce que la formation que nous donnons, ça prend plusieurs jours, mais étant donné les circonstances de la crise sanitaire que nous avons connue, que nous connaissons encore, nous ne pouvions pas donner toute la formation en un seul coup. On a donné la première partie des travaux pratiques de chimie pour les classes de première et deuxième année des humanités. Maintenant, on est revenu pour achever le programme en donnant les travaux pratiques de chimie pour les classes troisième et quatrième année des humanités. Moko ya ba facilitateur yepé azangaki malobate lolenge déroulement ya ba formation ezali ko salima na recyclage oyo nde bayako sala rappel ba makamususu pe memo babunga makamususu pe ba sala sauté parce que ba école mingi ezana sona ba labote fuko ko sala recyclage wana pendant que ba reprendre élan ya reprendre ya ba pratique ya labo pona kotalisa esengo na bango pe lolenge bazali considérer ba oyo bazali kolanda ba formation bango pe bazangaki malobate bazo bakisa kaka en plus parce que ba auto tang saka ezalaka mingi théorique sikoyo pratique ezali donc eza esengo makasi soki to kota ba formation boye pona ba recyclage na biso koye ba lisusu approfondeur dans mozindo ya o to tangisa pa bana. Parce que là, on a la théorie, tu peux savoir la théorie, mais pratique, ils ont la rapidité. Mais il y a des fonds, la biso, ils ont bac, ça tout sous boye. Bandeko, boye ba ete batelier de formation oyo ezali kaka kosale manambazango te. Kasi posa na bango ezali ete epanzana na ba province nyonso ya République démocratique du Congo.